kumi mkulu ya lelo ya wine 2022 ndito banda programme ya lelo ngwande tukusenga na biso nyonso tokupakutia makanisi nyonso esika moko to wa banda programme ya lelo tukusenga nzembo ya bato nyonso apres senga bato nyonso tukutia libonde. Si loin zabi ukasida ukimwana kyame tena mese salukia ngunza zabi si loin zabi ukasida ukimwana kyame tena mese salukia ngunza zabi tusalile salukia zambi mukeleka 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 tusalile salukia zambi mukeleka ekaya vima magitwa kurutwa tusalile salukia zambi mukeleka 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 tusalile salukia zambi mukeleka etaya vima magitwa kulutwa uvukyame muzambya moyo uvukyame muzambya moyo emuwatwa zako matukozo pangwa chanza yai uvukyame muzambya moyo emuwatwa zako matukozo pangwa chanza yai tusalile salukia zambi mukeleka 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 tusalile salukia zambi mukeleka entaya vimba pangitwa kuduswa. Takatifu watatu kule juu, watatu hapa chini juu. Mungu kisolokele lokele Charles Daniel, Mungu dialungana kiangani Paul Salomo, Mungu diangenda Imani Joseph, ndani ya baba yetu Simoni Kimbangu kiangani. Baba, tunashukuru, tunapika asante kwa nguvu na huruma na upendo wenu mlipotuchunga wiki ilipoisha na tunafikisha hata kwa hiyo wiki ya leo. Papa, sio kutaka kwetu, ni kupitia nguvu na huruma pendo wenu. Njoka wakati baba yangu, acha tunakuya hapa tunainamisha uso wetu mbele yenu kuhusu ya kuomba huruma mazambi zote tulikutendea sisi watu hapa chini ya jua, yenye uturumie na utusamee kwa yote. Baba, uvale mhubiri wa leo, umpachie elimu kuhusu yote atapohubiri mahali hapa Baba, sio kutoka kwake lakini kwa kutoka kwako wewe, kuhusu ile siku ya mwisho tupate kufurahiwa na Mungu wetu, itabaki lazima. Mfano mkozi wetu, kuna wengine kwa hiyo wakati watoto zako wako na jiandaa katika njiani, tunakuomba Baba upate kuwatayarisha vizuri, watembeze vizuri, epusha pepo zote za kila aina za hiyo shetani. Watatembea na mavyombo ya kila aina, wengine watakuwa na magari, wengine watakuwa na miguu, wengine na mapikipiki. Mungu na Bwana tumamwefu ya transport kwa mingi, tunakuomba Mungu uwatembeze. Wakati utafika kwa nafasi hapa tena itakuwa kitu kama yake lazima. Mtakatifu wetu na Bwana wetu, tunakuomba ulete amani katika dunia nzima. Kama ngalia gizi damu ya watoto wako inaenda kumwanga kama vile mtoni ya maji bila uso wako. Tunakuomba Mungu tuletee amani kule est ya Kongo Papa. Inchi ya Kongo wewe unatueleza ni inchi wewe utesekea Baba yetu. Ni inchi wewe ulipigiwa 120 coups de fouet, 30 ans de prison. Lakini tukitazama tokea leo ni inchi yenyewe Baba yetu na mfano wetu inakosa amani. Watoto wako wanalia usiku na mchana. Tunajiuliza kama tuko na Mungu au hatuna Mungu. Lakini tunaamini tuna Mungu mzima. Wewe Mungu jitukuze Baba yetu. Kuhusu utuletee amani katika nchi yetu. Leta amani katika nchi ya Kongo Brazza, pia Kongo Angola Baba yetu mtakatifu wetu. Leta amani Mungu Baba yetu katika Afrika nzima. Leta amani katika dunia nzima.
Europa, Amerika, Asia, pia Oceania, mtakatifu mfumo wetu. Tunaamini kama kweli wewe ukisema neno moja na watoto wako watakuwa na amani. Tuupatie nikutolee nini unajua na kutambua. Acha yote tunaitabizi katika mikono papa, kwanza kwa programu yetu na mwisho wa programu ni katika mikono yako, kwa jina Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ya wimbo ya Davidi ya Psalm 117 tukubandela première verset pe tukosukisa na 8e verset na Psalm 117 première au 2e verset parce que zaka ba verset mibale di 1 à 2 soki tozwi tika yete tuko kotango okumbo misatu abule okumbo tata ya mwana pe tata molimo mosantu. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Psaume 117, 1 à 2. Louez l'Éternel, vous tous, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Toko indeko yoka banzembo na bapolisi ndenge Osana ngai nde nasalela yo, tala mikakatano mizali nanga, Zambe ya mawa nkolo salisanga, Zambe yo kangana kobila yo, Osana ngai nde nasalela yo, tala mikakatano mizali nanga, Zambe ya mawa nkolo salisanga, pasi nangai nkolo ya lelo te, butupe moi na kobila yo, nazangi mobikisi ya molimo nde, Zambe ya mawa nkolo salisanga, Zambe yo kangana kobila yo, Osana ngai nde nasalela yo, tala mikakatano mizali nanga, Zambe ya mawa nkolo salisanga, pasi nangai nkolo ya lelo te, butupe moi na kobila yo, nazangi mobikisi ya molimo nde, Zambe ya mawa nkolo salisanga. Zambe ya mawa yotelanga, Zambe ya mawa salisanga, Osana ngai nazala seko na yo, nazali kolela nkolo salisanga, ata satana telemelinga, elikya nanga yo kolongisanga, Zambe ya mawa yotelanga, Zambe ya mawa salisanga, Osana ngai nazala seko na yo, nazali kolela nkolo salisanga, ata satana telemelinga, elikya nanga yo kolongisanga, Zambe ya mawa yotelanga, Zambe ya mawa salisanga, Osana ngai nazala seko na yo, nazali kolela nkolo salisanga, ata satana telemelinga, elikya nanga yo kolongisanga.
miate bandimi na yelibino mopanga bana kopa solanzela ya kolo mambe malamu maebana o ete bana banzambe basepela pasi eleki omokili ebana na yelibino kimyake bandimi na yelibino mopanga bana kopa solanzela ya kolo mabe malamu maebana o ete bana banzambe basepela pasi eleki omokili ebana boka mwani te bandimi tango ekoki ya boka mwani moko na moko milengele boka mwani esiliko ya boka mwani te bandimi tango ekoki ya boka mwani moko na moko milengele boka mwani esiliko ya poete molili na pole ekoki koyokana te sikoyo mabena malamu ekoyebana poete molili na pole ekoki koyokana te sikoyo mabena malamu ekoyebana otelemeli wapi omondimi ozali na molili to na pole lakisa polele bizaleli na yo omopanga ya tata molimo epasola yo te otelembeli wapi omote ozali na molili to na pole lakisa polele bizaleli na yo omopanga ya tata molimo epasola yo te otelembeli wapi omotioli ozali na molili to na pole lakisa polele bizaleli na yo omopanga ya tata molimo epasola yo te poete molili na pole ekoki koyokana te sikoyo mabena malamu ekoyebana poete molili na pole ekoki koyokana te sikoyo mabena malamu ekoyebana. Du pays d'Égypte, de la maison des servitudes. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux,
qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Na kombo tata ya mwana pe tata molemo santo, tokosenga lisusu zembo Chinaweish, Eyamwin Mangan Mawons, Ude Tuetunen, Eyamwin Mujimbu Wawons, Ude Tuetunen, Eyamwin Mulambu Wawons, Ude Tuetunen. Zam Chinaweish. Zam Chinaweish, Eyamwin Mangan Mawons, Ude Tuetunen, Eyamwin Mujimbu Wawons, Ude Tuetunen, Eyamwin Mulambu Wawons, Ude Tuetunen. Mar mapandanken, mar mapandanken, eya pangamunt, tuejile kuyen, tuejile kumes, metatwe, tuejile kuyen. Mar mapandanken, mar mapandanken, eya pangamunt, tuejile kuyen, tuejile kumes, metatwe, tuejile kuyen. Moite, tuilembe Chinaweish, moite, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish. Tuejile kumes, metatwe, tuejile kumes, metatwe, tuilembe Chinaweish. Tuejile kumes, metatwe, tuejile kumes, metatwe, tuilembe Chinaweish. Moite, tuilembe Chinaweish, moite, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish, tuilembe Chinaweish,
Tuilembe tina wesh, tuilembe tina wesh, tuilembe tina wesh. Tu es Gilou Koumès, metat kwey, tu es Gilou Koumès, metat kwey, tuilembe tina wesh. Tu es Gilou Koumès, metat kwey, tu es Gilou Koumès, metat kwey, tuilembe tina wesh. Yakani, moto mwindo sepela, kumisa mokondi kimbangu. Elombe, molobeli ayo mwindo, yende bule ye molimo mosatu, yembela molimo sanjola tata kimbangu mobikisi. Yembela molimo sanjola tata kimbangu mobikisi. Bolingo ya Nzambe epai na yo, moindo sepela. Yakani, moto mwindo sepela, kumisa mokondi kimbangu. Elombe, molobeli ayo bule, yende bule ye molimo masatu, yembela molimo sanjola tata kimbangu mobikisi. Yembela molimo sanjola tata kimbangu mobikisi. Bolingo ya Nzambe epai na yo, moindo sepela. Na yango wana nde tokosenga na bato misato bakoleka mpona kosenga epata Nzambe akoka kotia liboso kimia na mokili. Mambo
enzapanga kwanayena yuvuyoyo kufungilayo makasiko enzapanga kwanayena pamuvengi matuzungidi Baba Mungu wetu Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, basi mkipanga Mungu wa kizazi yetu, Mungu wa ngozi nyeusi, Mungu wa dunia nzima, tunakupigia sifa na shukrani kwa kutulinda kuanzia asubuhi kutufikisha wakati, kwa kutulinda kuanzia lendi mpaka leo, siku kubwa kwa kutukuza kushangilia Mungu siku mkipanga. Baba, nilinda kushuka chini ya magoti yako, njoo kutangaza mwanadamu anaweza kuishi bila kula, lakini hawezi kuishi bila kutenda dhambi. Tunatenda dhambi usiku pia mchana. Njoo kwa maana tumeshuka chini ya magoti yako, njoo kwa nyumba ya msamaha. Papa Simo Kimbangu, Papa Simo Kimbangu, Papa Simo Kimbangu. Nini tutakwambia ile wewe Mungu wetu ujue wala hautazame. Tunatoka kusikia kilio chetu katika mimbo. Tunasikia kilio katika maombi ya mama wa kwanza alianza programu, mama wa pili pia yangu. Acha yote kubali patufika kwako. Kama vile ambasada bora na kwa tukuachia majibu kwa mahitaji yote ambayo tunapoomba. Papa, angalia kimya inakosa katika dunia. Naye ataleta ukimya kama iko wewe. Leta ukimya katika dunia nzima. Angalia jinsi damu ya watu iko na mwingia kama vile mtoni ya maji mbele za uso wako. Ile ni tabu na huruma sana. Leo Papa Simo Kimbangu inakuwa tunaanza kuona mabunduki inakuwa kuwa nayo watu wenzetu. Lakini wakati wa kale mabunduki kwa kuwa na banyama mpori. Lakini leo ndio kwa sie kuona Papa. Kupimia hapo ma example au maisha ni kwa kwetu sisi wanadamu. Kumbe ninakomba Papa Simo Kimbangu leta ukimya. Sababu wewe Kimbangu ulivyoanza dunia, Yesu Kristo akupatia funguo la dunia mzima. Mkafanya release ya peace jia Golgotha. Ilikuwa njoo kwa sisi tupate kuwa na amani. Lakini tunakosa amani katika dunia. Tunakosa amani ndani ya kanisa lako. Tunakosa amani ndani ya mafamilia. Tunakosa amani ndani ya makazi. Tunakosa amani ndani ya majirani yetu. Papa Simo Kimbangu, tukimbilia wapi? Utusaidie sababu kwa Mungu mzima. Angalia watu wengi shetani ameshawafunga. Papa Simo Kimbangu, wengi Mungu kwenda evangelize na kutosha uregevu. Wengi Mungu kwenda wafunga ndio yote ambao shetani ashawafunga. Wengi Papa Simo Kimbangu ni wagonjwa wa mwili pia hata roho. Nani zubatunza kama iko wewe? Shuka kabisa Mungu wetu Papa Simo Kimbangu. Shuka kabisa Dieu d'amour Kalunga Papa Kisorokele. Upate utunza watoto wako wote katika hospitali. Sababu wengi ni wagonjwa Papa Simo Kimbangu. Wengine wanakosa hata vidonge vya dawa vya kutumia. Amen. Nakomba tata ya mwana pe tata Mungu Santo. Tata Nzambe nkolo Yesu tata Mungu Santo. Toye kopesa bino makako oyo. Tala ndenge bana yo. O mukio pambola bango nde baye kati na sanduku na yo. Papa pambola baba pesi
pambola pe ba mosusu bapesi te biso nyonso mpona suka po tokakobika pe mosala oyo sa offense oyo okosala mosala na lingomba na yo etikala kombo misato akule okomba tata ya mwana petema mosuka. Le candidat de référence, mais on dit pour la jeunesse, le 9, 1 à 20. Sauf aujourd'hui, on fit descendre Joseph en Égypte et Potiphar, officier de Pharaon, chef des gardes égyptiens, l'acheta des Israélites qu'il y avait fait descendre. L'Éternel fit avec lui et la prospérité l'accompagna. Il habitait dans la maison de son maître égyptien. Son maître vit que l'Éternel était avec lui et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il entreprenait. Joseph trouva grâce aux yeux de son maître, qu'il employa à son service, l'établit sur sa maison et lui confia tout ce qu'il possédait. Dès que Potiphar l'eut établi sur sa maison et sur tout ce qu'il possédait, l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien à cause de Joseph, et la bénédiction de l'Éternel fit sur tout ce qui lui appartenait, soit à la maison, soit au champ. Il abandonna aux mains de Joseph tout ce qui lui appartenait, et il n'avait avec lui d'autre soin que celui de prendre sa nourriture. Or, Joseph était beau de taille et beau de figure. Après ces choses, il arriva que la femme de son maître, portant les yeux sur Joseph, et dit, « Couche avec moi. » Il refusa. Il dit à la femme de son maître, « Voici mon maître ne prend avec moi connaissance de rien dans la maison. » Et il a remis entre mes mains tout ce qui lui appartient. Il n'est pas plus grand que moi dans cette maison, et il ne m'a rien interdit, excepté toi, parce que tu es sa femme. Comment ferais-je un autre grand mal et pécherais-je contre Dieu? Quoi qu'elle parle tous les jours avec Joseph, il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. Un jour, il était entré dans la maison pour faire son ouvrage et qu'il n'y avait là aucun des gens de la maison. Il le saisit par son vêtement et disant, « Couche avec moi. » Il lui laissa son vêtement dans la main et s'enfuit au dehors. Lorsqu'elle vit qu'il lui avait laissé son vêtement dans la main et qu'il s'était s'enfuit dehors, elle appela les gens de sa maison et leur dit, « Voyez, il nous a amené un Hébreu pour se jouer de nous. Cet homme est venu vers moi pour coucher avec moi. Mais j'ai crié à haute voix. Et quand il a entendu que j'ai levé la voix et que j'ai crié, il a laissé son vêtement à côté de moi et s'en enfuit dehors. Et elle posa le vêtement de Joseph à côté d'elle, jusqu'à ce que son mari rentra à la maison. Alors, il lui parla ainsi, « L'esclave hébreu que tu nous as amené est venu vers moi pour se jouer de moi. Et comme j'ai élevé la voix et que j'ai crié, il a laissé son vêtement à côté de moi et s'en enfuit dehors. Après moi,
Et après avoir entendu le parabole de sa femme, qui lui disait, voilà ce qui m'a fait ton esclave, le maître de Joseph, fut enflammé de colère. Il prit Joseph et le mit dans la prison, dans le lieu où les prisonniers du roi étaient enfermés. Il fut là en prison. L'Éternel fut avec Joseph et il entendit sur lui sa bonté. Il est mis en faveur aux yeux du chef de la prison et le chef de la prison plaça sous sa surveillance tous les prisonniers qui étaient dans la maison. Et rien ne s'y faisait que par lui. Le chef de la prison ne prennent aucune connaissance de ce que Joseph avait en main, parce que l'Éternel était avec lui et l'Éternel donnait la réussite à ce qu'il faisait. Tata Nzambe Nkolo Yesu, Tata Molimo Santo, tozongi sebini matondo mingi kobatelaki biso yenge tokoleka pe bokumisi biso lelo. Tala ngai yo na telemi liboso ya bana na yo papa nga naza sente natondi na makambo ya ndenge na ndenge, me mpona moma oyo nazosenga limbisa mabe na ngai nyonso pe lata ngai po oyo tolingi toloba oyo eza loba ya yo wakolobela kati na ngai po nyonso tokoloba ewakozwa na place na mitema na biso po mokolo ya suka to wakobengama bana na yo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo, papa mwaki mangiste totangaki na mokanda na biso ya psaume 117, tobandelaki du premier jusqu'au deuxième verset. Na mokanda na biso ya psaume baza koyebisa biso ndenge ya koyembela, ndenge ya kokumisa, ndenge ya kosanzola tata Nzambe. Eza koyebisa biso lisusu ke mabota nyonso, ekolo nyonso, bato nyonso oyo baza na se ya mokili oyo bokumisa, bosanzola, bokumisa tata Nzambe. Et puis continue babike bolingo ya tata Nzambe ezanga suka. Bolingo ya tata Nzambe oyo penza eza d'infini oyi koloba boyo. Bolingo ya tata Nzambe oyo ezanga suka. Babike bokumisa tata Nzambe, bosanzola tata Nzambe, bato nyonso, ekolo nyonso, o bato o nyonso na se mokili oyo. Parce que bolingo tata Nzambe eza sans infini. Papa mama Kimangise lelo baza kolobela ngai na yo Kimangise to telemi awa. O ngai na yo Kimangise toza na église mokolo ya lelo. Tata Nzambe aza koyebisa biso tokoka koyembela ye, tokoka kokumisa ye, parce que biso toza parmi bato oyo ya mokili balobi na mokanda na biso psaume. Ekolo ya bato wana na se mokili biso ngai na yo toza na kati tokumisa tata Nzambe. Bolingo tata Nzambe ezanga suka. Bolingo tata Nzambe eza ya tango nyonso. Papa mama Kimangise tokoloba nini obate ya biso ndenge nini mokolo nyonso tata Nzambe aza koyebisa biso bana na nga botika mabe na lingi nasala likambo na mokili oyo likambo oyo nano ekoki esalema mokili tango ezalaka. Mokili oyo nga na lingi nasala makambo oyo penza ekokamwisa bato. Eloko aza kosenga biso tosimba mibeko bolingo pe misala. Mengai na yo toza kaka kozonga kasi. Ole tokumisa tata Nzambe toza kozongela makambo oyo na biso ya mabe. O tata Nzambe aza kopekisa biso mikolo nyonso. Mais na mokanda na biso ya psaume baza koyebisa biso ndenge ya kokumisa ye tata Nzambe. Ndenge biso ngai na yo na tovanda na se ya mokili oyo. Toza ba tribu presque différemment. Toki kotala ke bato ya moki toso toki kotanga bato ya moki baza ebele.
Mais bato nyonso wana soki déjà to biso nyonso totali kaka tata Nzambe nde oyo abatelaka biso oyo akela biso biso yo tokoka kokumisa ye oyo tokoka kosanzola ye wana tata Nzambe akosepela mpe akoloba keno ya solo bana na ngai oyo me ngai na yo toza oyo bakoloba image ya tata Nzambe toyebi très bien Nzambe aza nani toyebi ndenge nini tata Nzambe tovandi na tata Nzambe bamosusu baliaki na tata Nzambe bamosusu babande kotambola na tata Nzambe me mpona nini ngai na yo tozaka kozonga sima oyo nde ezalaki na mokanda na biso loyembo ya nani ya David toleki na mokanda na biso oyo mokanda ya mibeko Exode na mokanda na biso ya Exode papa makimangise toza bapaya te mikolo nyonso bateyaka biso mikolo nyonso batangelaka biso tata Nzambe alingi biso ezalaka na liloba balobake esengo na libota wana mokonzi na bango azali Nzambe ngai na yo toza na esengo toza bato penza jour ni to wa kokumisa tata Nzambe parce que tata Nzambe aza pene na biso libota o tata Nzambe aza mokonzi na bango kimbangiste image ya bana Israël mikolo nyonso papa diangenda bande koloba de son vivant abikeno kimbangiste boza photocopie ya bana Israël effectivement photocopie wana bana Israël batambola kendenge nini totala image ya bana Israël tozongisa ba idée na sima totala film ya bana Israël nenge bakotaki na boumu bazalaki boni bato boni badimaki na boumu bato boni babande kokende Moïse akambaki bato boni kuna akendaki na bango na zamba so na forêt est-ce que babande koyokela Moïse nini ekomelaki bango bazongelaki tokolobaki bastatuete na bango o binzambe na bango bande kosalela na ntango bazalaki na Egypte babosanaki mission babosanaki alliance tata Nzambe asalaki na bango abike na dimisi bino na boumbu abike na zako bongisa bono mboka oyo ya bilaka o mboka evanda etonda na lait na miel mais bana Israël bamonaki biloko nyonso tata Nzambe bande ko promettre bango mais bakotaki na mboka na ko basepela bale wana na miel basuwe kaka na nzela yango bayibisaka biso mikolo nyonso toza photocopie ya bana Israël mais bana Israël ka bato mibaleka nde bakotaki bamosusu mingi bakufaki na nzela tokotanga mobeko moko wana na mkanda na biso eza koyebisa biso nini Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Tata Nzambe aza koyebisa biso tokoki kosakana na kombo na ye boye te ngai na yo toyebi très bien tosalaka lisumu mingi o mama tosalaka makambo mingi penza oyo ya kotanga kombo tata Nzambe na banzela moko ezanga pe tina papa makimangiste toseretrouvaka penza okosi oza kosala makambo moko penza oyo eza komona ki eza lokuta tokozwa exemple oseretrouve na groupe ya bato moko babande kofinga mutu te obi kotyola mutu te yo ozalaki na groupe wana te mais bato wana oyo bato wana babande kofinga mutu moko boye babande koloba makambo wana de fait ke yo mpe oleki na nzela wana okonfirme ke ya solo nga namonaki bango babande kofinga mais yo obande oleki na yo na nzela papa makimangisi totala ndenge nini
Et puis sur batuni yo, est-ce que réellement au monde qui va toana oyoka ki bango ndenge obande koloba olobi pe ya solo na yoka ki bango pe na bande ko na randa ki bango ndenge na kombo tata ya mwana pe tamo ngo santo au nom de Dieu ndenge toloba ka penza na mwali nani au nom de Dieu papa maki magisi tala ka ndenge nini lisumu tosala ko penza oya ko tanga kombo tata Nzambe na biloko pe ezanga petina en vain. Et puis tata Nzambe ça comme ça biso ke ce qui réellement toza ko tanga kombo na eboye na nzela ko penza ya mabe asili kaka apesaka punition et puis punition tata Nzambe et yaka penza ya ko sakana te. Et vous allez de génération en génération. Et ko bandela yo bana yo obota bana ya bana na yo génération nyonso wana bako subir punition oyo sala kikaka yango ko mangiste totika ko sala de ko tanga kombo tata Nzambe na pamba te tozongela tata Nzambe toyoka tata Nzambe nini azingi ayebisa biso nini tata Nzambe azingi aloba na biso toza bana mapamboli toza bana eza tata Nzambe alingi na tango ya kala tata Nzambe alingaki bana Israël soki tozo tanga mukanda ozo comprendre que non tata Nzambe azaki na bango pene makambo nyonso ifo elingaki ekomela bango abande ko averti bango bazaki na bango so ba prophète averti bango penza bazaki pene na bana Israël o kukondu bango wana bato bande kondu bana Israël aza ko kebisa bango bosala boyi eloko moko elingi ekomela bino mais lelo oyo toza na Nzambe na biso o penza aza ko kebisa biso pe ngana toza ko benga révélateur des choses cachées papa maki bangisi yango nde balobaka ke bobangi Nzambe eza ebandeli ya mayeni soki ngana toza ko banga tata Nzambe toza ko yoka tata Nzambe oza ko bisa biso toza na mayeni toza bato penza baza na sagesse ne yango na toza la molaite na mukanda na biso oyo ya Exode eza ko yebisa biso ndenge nini tokoki kopesa valeur Nzambe na biso tokoki kotanga kombo tata Nzambe pamba te onde tozaki na yango na mukanda na biso ya Exode toleki na mukanda na biso ya Genèse na mukanda na biso ya Genèse baza kolobela biso mutu ya makambo eza Joseph asali nini tozonga mwa nsima nke Joseph so total très bien azalaki na famille mwana ya Jacob bazalaki à peu près 12 personnes bana ya nani ya Jacob azalaki na basi mibale Léa na Rachel azalaki nde o penza abota nani abota Joseph. Et puis Joseph maman na akufa avant que Joseph aboti et puis akufaki. Et après Joseph azalaki mwana penza tata na ya lingaka et trop Jacob. Parce que na tango wana Jacob bande ko benga Israël. Et puis parmi bana wana penza Joseph azaki na bango, Joseph azaki moko ya bana penza azaki na mayele. Puis moto abande ko mona ba vision. Eloko moko ekomelaki Joseph ezaki nini? Akendaki na bayana yena ndenge babande ko kamba bana nyama tata na ye bake quelque part poliesa bango ba mwana ni matiti Joseph bakutanaki bazaki na bilanga amoni mwa rêve vision ndoto eyebisi eke no azalaki na babande ba nzete
a planté nzete na ye, on nzete na ye wana ekoli mwa mbangu. Et puis ba nzete ya bayaya na ye wana ya bandeko na ye baye s'entourer autour ya nani ya nzete ya nani ya Joseph. Bazo pesa ye honneur. Oza ki mwa ndoto ya liboso. Après komona ndoto wana a expliquer bandeko na ye elongo na tata na ye. Et puis bayaya ba biki elingi ko bake yo ko sala mo konsi biso ndenge ko bake mwa nzete na yo wana yango nde ekoli et puis biso toza ozala tu na yo to s'incliner, to s'agenouiller devant yo. Oza ki ndoto ya liboso. Ndoto ya mibale ezalaki lisusu amoni ndoto sanza moi na ba étoile nyonso eza kokumisa ye. Et puis ayebisi lisusu ndoto wana bandeko na ye. Pe ayebisi tata na ye. Tata na ye biki elingi ko bake ngai mama na yo na bandeko na yo nyonso tokozala na se na yo. Yo ndio kozala mokonzi. Wana epesaki mwa kanda epa bayaya na ye. Babike te pona nini yo kaka nde tokoki kozala kaka liboso biso tozala na nsima. Tata na bango atindaki bango bakende na Sichem pona nde bakenda na banyama wana oliesa bango bamatiti. Zoka bango bayaya na ye bachangeaki direction. Ole bakende na Sichem wana bango bakende na Dotan. Na Dotan pona nde basalaki plan. Papa na ye atali ndenge peza bayaya na ye baumeli nde amoni te Joseph kende koluka bana bayaya na ye okei kota bango pona ye baumeli boye. Tango akende kuna nde bayaya na ye basali déjà complot babiki baboma ye. Ndenge akomaki wana effectivement plan ndenge basalaki plan wana babandi kodikise bamosu babiki no toboma ye bamosu te atoboma ye te to wakoteka ye. Nde batekaki Joseph azwaki mutu azwaki ezaki officier ya nani ya Pharaon obiki Potifar. Nde azwi Joseph akena ye na okende na Joseph akomi na ndako na ye abandi akomi mutu mosala na ye abandi kosalela nani mokonzi na ye nani Potifar. Yango ndela mukanda totangaki bayebisi biso ndenge nini Joseph akomaki na ndako ya Potifar. Potifar amoni ndenge azaki na ye wana makambo na ye bande kotambola bien, makambo na ye bande kosala très bien. Ezala baactivité na nyonso bande kosala, eza peut-être babiloko bilanga na yo bande kopesa bambuma ya kitoko. Nzambe azalaki na Joseph et puis Joseph apesaki bénédiction na ndako nani ya Potifar. Et puis Potifar azalaki na esengo atondaki mpe na esengo mingi abi ete na ndenge mpenza na monki biloko na ngai eza kokende très bien. Joseph napesi yo biloko nyonso na maboko na yo, baaktivité na ngai nyonso oyo ngai na bando kosala yo ndio kosala mokonzi okobanda kotambwisa yango. Abiki biloko nyonso napesi na maboko na yo mais excepté eloko moko kaka mwasi na ngai oyo aza mwasi ya ngai kosimba te. Soko simbi moto ekozwa yo. Joseph abiki ya solo mokonzi na yoki mokonzi ndenge azalaka tokoyi bakonde bazalaka akena baactivité peut-être mosusu eza bavoyage. Jour moko mwasi ya Potifar ndenge baza mokanda eza kolobisa biso ke Joseph azalaki elombe mobali géant, azalaki na figure moko beauté moko ya kosakana te. Mwasi ya rani ya Potifar wana mokonzi na ye azwi mwa eloko moko penza ekoteli ye. Satan alaki ye abi te mwana penza ndenge aza kitoko boye ifo kana tambola na ye. Jour wana bato misala bazalaki te na ndako akoti na ndako akuti Joseph azosala bamisala ndenge penza abomisa biloko penza ya mokonzi na ye. Effectivement mwasi ya Potifar alingi atambola na ye. Joseph habite mokonzi na nga apekisaki yo apesaki nga ba responsabilité biloko nyonso na eza na ndako mais yo te nakoki kosala makambo so na sali boye mokanda eza komisa biso bike eza lisumu
liboso ya tata Nzambe nakoki kosala makambo ya moite mais ndenge réellement esprit oyo ya Satan ekotaki mwasi ya Potifar yango wana penza il fallait asala mission na ye ezalaki accompli ndenge abongisaki oyo mwasi ya Potifar aye asimbi bilamba wana ya Joseph po asala po événement preuve moko penza ekozala penza ya nini yake oyo atambolaki ne tokotanga place wana po toyoka ndenge nini mwasi ya Potifar akoselaki Joseph. Na verset 9 wana parce que oh, 29, il n'est pas plus grand que moi dans cette maison, il ne m'a rien interdit excepté toi, parce que tu es sa femme, comme ferais-je un aussi grand mal et pécherai-je contre Dieu. Quoi qu'elle parlait tous les jours à Joseph, il refusa de coucher auprès d'elle, d'être avec elle. Un jour, qu'il était entré dans la maison pour faire son ouvrage et qu'il n'y avait là aucun des gens de la maison. Il saisit par son vêtement et disant, couche avec moi. Il lui laissa son vêtement dans la main et s'enfuit au dehors. Mukandeza kwa biso nini? Akota ki jour wana ndako, bato misa bazaki te, asimbi bilamba ya nani ya Joseph. Na ndenge penza kosimba wana effectivement ndenge Joseph azai catégorique, aboyaki mwasi wa Potifar abimi libanda. Mukandeza kwa biso ke asilikaki makasi agronde pe Joseph qui n'a pesaki autorité nyonso na ndenge na monaki na te confiance pa ya yo mais na pekisaki yo mwasi oyo na ngai na ndenge osali makambo ya boye osali buzoba ya boye mais Joseph alingaki s'expliquer liboso ya mokonzi na ye mokonzi ya boye parce que déjà mwasi déjà si impliqué déjà ba idée moko mabe abikete alingaka asakana na ngai asakana na zoto na ngai juste mokonzi wana nde boyiki azaki officier ya Pharaon réellement asimbi Joseph atie na prison kuna zalaki peza Nzambe azalaki kana ye pe bakomisi bamatisi ya komi nani oyo penza toko ya gardien ba prisonnier papa mwa kimangisi mukanda oyo elingi eyebisa biso nini mokolo ya lelo Joseph côté kama ya Joseph ndenge mukanda ebisi na tobetaki mwa histoire bandeko na ye batekaki ye place batekaki ye akomi na ndako Nzambe aeleve ye après koeleve ye Satan pe alingi pe abundisa ye à travers mwasi ya nani ya mokonzi na ye et puis Joseph amikutaki pe na prison. Joseph a traversé un moment beaucoup difficile, tentation. Mais ndenge azalaki kaka na kolanda mibeko tata Nzambe, kobanga tata Nzambe ndenge tolobaki kobanga tata Nzambe ezalaki ebandeli ya bayeni. La crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Cela veut dire que azalaki na bobangi ya tata Nzambe. Tata Nzambe pe azalaki na ye. Mokande ezalaki kobisa biso kino réellement Joseph azalaki kusaka ba succès. Ngai na yo to se poser des questions. To mituna est-ce que ngape na ça Joseph? Joseph ya famille na ngai? Joseph ya lingomba tata Nzambe? Totala ndenge nini ba tentation ndenge komela kabisa. Kama tentation mo muke penza to koi na biso. Papa maki magisi. Tozala dur. Satan jour et nuit asa pene na biso. Asa kotala ndenge nini etambo na biso. Et puis to mi bengi ba kimbangisi. Yepe azaka wana asa kotala kimbangisi. Parce que auto salaka Satan se pelaka te. To yeba très bien. Nde yango wana to tala Joseph ndenge a résisté na tentation.
malgré tentation na wana obasala ki e komise ke ko ako kozala moto munene ngai na yo tozala kimbangisi moi eloko moko ya moke kaka ekomeli yo kozonga nsima eloko moko ta peut-être nzambe alingaki atente yo atalaki esi kondima na yo eza ndenge nini tobandi kolobaloba mingi o nana na kobanda lisusu kokende na église te aboye na boye o moto te ye amikumisaka ye amonaka ke ye nde aza mokonzi ye nde aza boye na boye me nzambe aza kosenga ngai na yo tozala dure tozala na motema ya Joseph malgré baproblème ekomelaki Joseph abwakaki tata nzambe te azalaki na nsima tata nzambe azalaki na nsima mibweko oyo ya tata nzambe abike malgré tout bandeko nanga bateki ngai babande kolinga nga te me nzambe azalaki apenepene na ye akomi na ndako ya Potifar mwasi na ye aluli ye mwasi ya Potifar aluli Joseph et puis akotisi Joseph na prison mais Joseph azalaki na motema kaka ya kondimaka tata nzambe ya makasi me ngai na yo tozala motema Joseph mpo mokolo wana tokoka kobenga mabana tata nzambe kozala esengo mingi nde moke tozalaki nango mokolo lelo tika ete otikala okombo misato ya bule okombo tata ya mwana mpe tata molimo santo amen. Notre Père qui es au ciel, que ton nom sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation. Délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Namite posane posala masuno amino posane bobenga gaitale Namite posane posala masuno amino posane bobenga gaitale Namite posane posala prédication na biso na nzembo peza et conclure makambo nyonso ya mateya mokolo lelo na yango na biso tosuki awa tokotikela Madame Kanda, Psaume 117 kendaki na mibeko zone ayekosisa na mokanda ya jeunesse honneur biso nyonso mikanda wana ezali mipaya biso bakimbangisa te pamba te biso nyonso bakimbangisa tozali bate toyebi mokanda na mokanda nyonso nani akomaki yango na circonstance nini pourquoi nzambe apesaki message wana
lelo yo na kati ya lingomba Papa Simon Kimbangu toprêchaka lisusu te kasi tosalaka nde rappel pour que moto nyonso ayeba esika nini asalaki lisumu akweyelaki akende kotubela ou azongela tata Nzambe pour que abikisa molimo na ye mokolo songana. Soki lelo tozali kodemere encore na kati ya masumu ezali biso moko pamba te soki ozwi mwana ta 10 ans awa otuni ye na eglise babandaka ndenge nini eglise na biso akoyebisa biso biko babandaka na nzembo apres nzembo mama abondeli apres mabondeli motei abandi koteya. Donc na bana biso nyonso basi bayebi programme ndenge lingomba Tata Simon Kimbangu etambolaka. Mais soki lelo oyo tozali komikotela kati ya masumu ezali pasi tokolobela mingi te na kati ya mokanda pso pamba te ezalaki clair. Exode ezali mobeko atangaka biso kasi tokotushe mwa moke na mokanda ya Genèse. Toyebi bien papa oyo tobengi lelo Israel nataka kobenga ye Jacob azalaki na bana 12 ya mibale moko ya mwasi kasi na kati ya bana wana misusu bazalaki na mitema mabe na bandeko na bango yango esalaki bakende koteka papa na biso Joseph akende jusque Égypte. Nyonso wana ezalaki nini? Ezalaki mabongisami ya Tata Nzambe ayebaki pourquoi atindaki ekona na bonzoto biso tomonaka lokola bandeko ne basalaki mabe pamba te batekaki ekendaki kuna. Mais toyebi bien ke Nzambe asalaka likambo hasard te asalaki ndenge wana akende kokashe kuna pour que mokolo ou bien ele kokoka akoma ndenge asukaki koya premier ministre kati ya Egypte. Kasi kokende ndenge kuna akendaki atosaki libeko ya Tata Nzambe abandaki kobanga Tata Nzambe. Lelo oyo eza ka contre na biso bakimbangisi tozali awa soki na changer state oube na kei pays mosusu be continent mosusu esika eglise ezali te na kobanga lisusu Tata Nzambe te pamba te mutu te ayebi ngai awa mutu te ayebi te ke naza kimbangisi te bauniforme na biso tobombi yango totiango na se na kati ya bavalise na biso. Tokobanda kosala makambo mabe ya ndenge na ndenge mais papa Joseph aboyaki kosala makambo mabe mpona nini? Abandaki kobanga Nzambe ayebaki bien quelque chose naza distance na famille na ngai na baboti na ngai kasi Nzambe naza na distance te Nzambe azali komona ngai ntango nyonso yango wana tikalaki ferme koboya kosala masumu bake kotia na prison soit disant que bake kofaire souffrir zoka bien bake koprepare pour que basala ye asote akoma na niveau mosusu. Donc kobanga masumu na bomba na biso bakimbangisi ezali eloko oyo biso totambola yango mikolo nyonso oyo Nzambe na biso asengaka biso mikolo nyonso mpona kobanga masumu. Lelo monde ya lelo yo nanga papa momakimbangisi te soki ozwi mobali azali boss lokola alandi yo okolinga omimize mobali na yo na ndako okende epai ya bosi wana kokende Nzambe okosepela kasi yebaki na présence ya Nzambe Nzambe akozala lisusu na yo te. Biso bagena lelo oyo soki ozwi mama bosi moko koloba lokola nazwa mama bosi boye nde abanda kosomeka bilamba opesanga kutu okosanga boye okobanga Tata Nzambe te kasi okosala mabe wana kasi yebaki Nzambe akozala lisusu na yo te. Metala papa Joseph abangaki masumu suka na ezalaki ndenge nini
soki biso Nzambe apreparaki biso eloko ya kitoko, Satan aye kotia biso bapiège ya ndenge wana, mais te kokota kati ya bapiège na eske bénédiction tata Nzambe wana tokomona yango? Réponse ezali non. Soki papa Joseph asalaki ekobo na mama wana mwasi ya Potifar, est-ce que papa Joseph naki azala premier ministre d'Égypte aide libota na ye? Réponse ezali non. Donc tosa mibeko mpe kobanga Nzambe ezali likambo monene na bomoi na biso bakimangiste. Kimangisme oye. Biso nyonso tolandaki message ya papa ya mokolo ya lelo oyo. Nalobaka chaque fois soki papa aza koloba tozalaka attentif ou bien attentif mpona koyoka maloba oyo papa azali koloba mpona nini. Message ya lelo papa ayebisi biso première génération ezalaki ya papa no toresiraki te. Deuxième génération Nzambe ezalaki pilote ya Sodome ya Gomorre toresiraki te. Ya misato ateki biso mwana na Yesu Kristo toketi koboma ye na ekulusu. Lelo Nzambe amonaki ete aya korekipere biso, kasi na korekipere na biso partout eza toujours na condition. Mais est-ce que na condition wana bapesaka biso pour ke barekipere biso? Est-ce que totosaka yango? Papa aye kotouche makambo ya bilembo. Yo nanga toza na elembo wana papa tengende apesaki biso, oube tosi toperde deja yango. Mingi kakati na biso tosi tobungisi bilembo na biso. Tokosala ndenge nini mpona korekipere elembo na biso? Toyokaki biso nyonso na message ya papa lobi, cette semaine passée vers mercredi ou vendredi, papa moko ya kotala ye kotuna ye atala soki elembo na ye ezali ou bien ezali te. Papa azongisi osalaki nini? Ya azongisi papa toza na mokili, nayebi te soki naza na elembo wana ou bien nasi na komisa yango. Tala ndenge bato baza na souci ya elembo na bango. Pourquoi? Puisque bayebi te jour ou heure ke Nzambe akokata kokano na ye. Biso mpe awa message ya papa ezali monde entier toza kolanda yango. Biso mpe ato bituna biso nyonso elembo tozali na yango, ezali ya tata Nzambe ou bien ezali ya mbuta mutu wana toke koluka biso moko. Ndenge tozali na bana mike na kati na maboko na biso, Nzambe asi apesa bango elembo depuis na libomo ya mama na bango. Ese kobima na bango libanda tozali kogarde elembo wana tata Nzambe apesaki bango, ubie biso baboti mpe toye koajoute elembo mosusu, ubie biso bapare na biso bakolisaki biso na elembo wana. Kokola na biso tobandi kokota makambo ya mokili, toza na elembo wana mpe tosi toperde yango. Tosalaki papa mama kimangisa, tosalaki bana ba message ya papa bayokaka kikongo toyokaki nzembo, papa aselaki nzembo wana. Nzambe alingi akata mokano na ye, Nzambe alingi akabola baye akozwa Satan mpe azwa baye. Yo nanga tokozala wapi? Wana ezali message ya papa ya mokolo ya lelo oyo. Kimangizme oye! Kimangizme oye! Kimangizme oye! Espoir du monde. Ah, Nzambe ngai. Kimangizme oye! Kimangizme oye! Kimangizme oye! Espoir du monde, Église universelle. Nani akoki kozala na idée ya soka oyo ya kimangizme esali combien d'années na église na biso? Tokokisi 100 ans, mais soka na biso toyebaka yango te. Ezali pasi, tosala makasi. Toyoki papa secrétaire apesi biso bakommunike, tosalela yango ndenge apesi biso kommunike, tokobakisa ezali kommunike ya bato baoyo tokokende me. Tosala makasi topesa bakombo na biso, tomona effectif ya bato tozali combien.
bayeba kokende esika nyonso na ndako soki bato babimaka ndako il faut papa ou bien mama ye bakende na ndako bana bakobima autant bazali kokende telle place akopesa bango mpe bainstruction kuna bozali kokende ezali boye. Ce n'est pas dit qu'à la veille bato bakobima lelo na poko yo na ntongo ya kopesa kombo na yo te wana ezali bien te tosala makasi topesa bakombo na biso bien avant mpona bato bakokende mene mpona nini tolobi ndenge wana tozali kokende ezali ya bavio te kasi ezali ya mutuka ezalaka na place ezali limite soki peut-être toluwe mutuka 5 personnes tokomi 6 personnes ekozala passe kuna tozokende na mene ezali mpona makambo na biso ya fête ya le 25 décembre le 25 mai pardon le 25 mai ezali fête na biso ya Noël semaine tosolaki na bato men responsable amen na biso ngai bazali na réunion mpe bazali koprépare ndeni bakosala baconférence ndeni bakobongisa makambo na bango nyonso mokolo wana ya défilé ezala kitoko makasi. Donc biso mpe soki toke kose présente kuna ekozala mingi mais abengaki presque États-Unis nyonso mobimba bakende kofete kuna biso mpe awa soki biso nyonso tolobi ke tolue bis ou bien minute basse tokende biso nyonso ekozala toujours bien kimangisme oye wana ezali mpona baye tokokende na mail tosala makasi topesa bakombo mpo tota bacotisation tokotia combien tozali na problème na biso ya basisa tozali koprépare tozali na sisa na biso ya le 8 juillet il faut tosala makasi tozwa coupe mpe tozali sisa na biso ya le 12 octobre oyo tozali koprépare jour ya sisa papa mama kimangisi tosala makasi toya na ba $50 te soki oke na filling station kotia carburant lelo oyo oza na $50 je pense ekotonda te futa là je pense pas et encore baoyo baza bamituka ya sika omata biso mituka biso eza ya kala baza mituka ya sika batiaka baspecial wana special eza soki na $5 point soki te donc soki tolobi ke totia carburant $50 ekozala eloko te. De même aussi tata nzambe tokanisela ye ye nde aza kopesa biso makasi tokende misala tokende boye toyela ye na mbongo ya bien mbongo wana ezali ya yo kolia te ya papa eso kolia te kasi ezali mbongo ya lingomba ya tata Simon Kimbangu tozali kotonga na bonzoto tozali kotonga nkamba kasi na milimo na biso tozali kotonga bandako na biso tokofana mokolo ya suka ndenge tozali ya mutu na mutu aza na ndako na azali kotonga ndenge tozali ya mutu aza na jour na ye ya kozonga mais jour ya biso ya kozonga wana tozonga mpe tokende kofanda na ndako oyo ezali peut-être na bampule ya bien na batube ya bien oleke tokende kuna tokuta mwa bougie eza na kati 30 minutes ekosila ube tokende kuna tobanda koluka petrole kuna bato batelaka petrole bazalaka te kuna totie na balampe na biso donc tozali kotonga bandako tosala makasi ezeteju tokuta tata nzambe ayatisa biso bandako na biso ekomi na niveau nini ngai papa eso nalobaka natongaka ndako na ngai ezalaka waza te mingi basekaka ngai kasi ngai nayebi likambo nini ngai nasalaka ngai nayebaka nini ndako na ngai ezali tozala mpe na susi wana tosala mosala tata nzambe pour ke biso tozwa mapapole kimangisme oye sa na biso tozali ezali sa na biso te ezali sala ya bato tofutelaka yango chaque dimanche $100 par mois, $400. Je me souviens quand on a pas papa nous n'en a pas eu. Tobanda koloba atanda kwa $1000 toki kozo. Atanda kwa $800 toki kozo. Mais on ndako ezana bise $400 par mois. Mais pas ko pesa mbongo wana ezali passe. Ezali esika yona ngato yekoluka. Zambe na biso kuke apambola biso. Abu de la biso bitumba parler biso makamane na ndenge mais place wato to fanda pamba te il faut to futa
bato mosusu bariskaki bavi na bango bazwi basociété kiti ya bango bakie kopesa na bureau ya place oyo pour que bakonde biso baza babi bango bapesa société kiti ti lelo oyo basociété kiti wana ezali kuna soki lelo toboyi kofuta sale oyo bakobebisa basociété kiti na bango vi na bango na mboko ekozala wapi biso nyonso toyebi réalité ya mboko société kiti na yo eza mabe bakozala wapi na vi na bango. Donc tout ça en makasi $40 ezali ebele te soki okosomba mai na fiesta ou bien na Walmart okosomba mai mine ou bien mitano $40 esili donc ezala biloko ya malunga te eza lisusu na $40 tosala makasi tosala mosala tata nzambe pour que tobika mokolo suka wana nde tozali nango na ntongo lelo tosisi bongo na kombo ya tata ya mwana mpe tambolela nzambe amen. Ya solo biso bana na yote ya kwa kuna komisa yo za mbele biso mabonde ni ya bato bisantu tipete papa simo kimbango oyo stop tozana bitumba mingi na kati na mokilo so kiyo biso za pas problème par contre tozo que de biso ba kimbangi se tozana ka bato na ba problème tozana nyo so biso tozana ko mwana na biso tozana ko mwana te tozana kimia na mokilo kitsa biso kimia na kati papa sa biso mosute au kikosa biso so ki sa moko esa biso boyoka tosalela mosala ya somo benir bapapa bambala maboko na bango bambala baposhe na bango soki baposhe na bango etondi bango mpe bakobosana te kwa kosala mosala kati na linguma na ye ya solo moko tozali eza na realite mingi kasi yoza kasi mokima ozali na nzambe na biso nyonso bana bazali kokende na classe bazali na baexamen bazali kosala na bamikolo bapasi mokimbangu pesa bango mayele pamba te bango nde bakodefendre kombo na yo lobi soki biso tozali te yango tozali kosenga pesa bango mayele bareksi na kati ya baklase na badistriction ya malamu tokozala esengo mingi tolingi tozoka ndako toyaki awa na basali ezalaki vide tolingi tozoka ndako ezalaki kotonda komisa biso na bandako na biso na kimia tokotambwisa mituka oyo ezalaki na maboko ya bana jacob kasi yo moko papa simon kimbangu ozala chauffeur na biso ozala liboso na biso komisa biso nyonso na bandako na biso na kimia soki tokotani dimanche prochain biso nyonso na kimia kozala seko mingi na kombo tata ya mwana mpe tata molimo santu amen. Bon dimanche.